Mbote na Chimé Nzuli TV Mobimba. Merci beaucoup na ba obazo s'abonner. Merci beaucoup na abonner sur tout ya Chimé Nzuli TV. Là je vais directement la patronne Chimé Nzuli TV, la patronne, la canadienne, maman sociale. Je vois aussi mon réalisateur que j'aime trop, Dave Tevra, Mobala Mwindu. Abonnez-vous massivement, vous ne serez pas dessus. Abonnez-vous. L'émission tout bolela, savoir plus avec Jessica Wangasiko Kare la fière. Émission tout yango ande bilengi, ande masola kitoko. Tout ça qui tellement dérangé, biso trop. Benga pasteur John, Toli a pété, benga pasteur John, tout ça a sur place na pasteur John. Tout le monde est bolingo ezali, tout ça a na pasteur John et vous a toujours branché. Bonjour pasteur. Bonjour ma sœur. Pour les santé, base normale. Quand on dit base, il y a blague Dieu est bon. Vraiment Nzambe côté wana mukako soit. Et là on a séparé la santé na ibarate. Mukako comprendre ngo. Ba komona ko vivre sa santé. So yona santé boyokani nyonso kokomela yo kozana humiliation kozama kamu nyonso ya ba nebita na loba nini mais so yona santé boyokana opile batu nyonso oba lekyo na nyonso ebele baleka na mbongo bazana makamutu me babosa na santé ekotsa bango mabela va yomoninga na santé na yokana bopimela nga nyonso botika nga na santé so kozana santé bien aux à l'aise yomoninga Dieu est bon. Vraiment merci côté ana. Parce que la moni au garde à taille na yo linga munene te. Bon, omoni nakolo baneti ndeni chaque mutuna mutazana ndenge nzamba salela yo. Nga eza ndenge nanga donc eza donc na yela bongo. Munene nanga eza na ndenge nga moko na saleli. Tete ça se comprend. Wa mpenda kutana base je bon mutu mutazana catégorie ndenge yela biso ba o babenga so banani tout ça wana donc vraiment très bien. T'en habite très bien très bien. Et Obama a sali 10 ans à pouvoir. Ndenga kota ndenga abimi kitoko penza. Kitana base. Merci beaucoup pasteur. Pasteur John mais quand il s'habille son parcours à vie na yo ti lelo comme pasteur John le banda wapi idengo ya ndenge nini to comme lelo pasteur John. En tout cas tanti na otunga question bien pesa passe. Oyebi to sepela na biloko ebeli pona solo ndenge ya tena mesa. Zala na ba démarche luka ba sachet na côté mvule betaki makale po et poli. Nazo kosote. Talaka mbabola na pe beba siko avant lamba faut c'est la mbabola ba fois et ba voisin. Donc mbabola voisin so ka siko lamba simoloko ozi mbabola o ben se repelisa moto na yoka nonga. Oyebi soko za vraiment paya nazo kende awa boy. Soko za vraiment paya ke tala mutu. Abizela ko kende teto lia. Soko mwena bando pelisa moto na ba sacha ko lukana bala bala simba nzela ke kende. Et lambe déjà bandi mabe o ba faux démarche. Comment ça c'est quand on lamba quelque ba sachet libanda miso batinde rabana mi fille yana mami to botana ba sachet libanda pour te pelisa moto okobunga te ka sepele oliate yokanga bien afana zonga c'est ba quelque ba sachet ba ye oui quand ba sachet muke boye mbata ce qui fait mo pozo tanga kaka fufuna ngo okotsa ngo manka azoko se robeta mwana ba te ba sachet mususu azoro bana kanda po ko cheba ngo kaka yo moninga na timbela ngana na détecteur ko koma paka na vie yoka parcours siko na ke kuna po bozonga bo moninga na TV bo sepeli parcours ya ko banda makambo na kosiote yokanga na kamaka lelo batu bazo sepela akindo sa église bo ya nzamba bengi lokuta na bi lokuta na bango te yoka nonga bien ko salela nzambe za mama na kaka koleka nyonso ne bandeli na bino makamba mike so comme nous tazo sepela nzamba benganga fo mutu okosiote tous les basali nzambe ya vro nzamba benga za mindele batu mwini bakimaka Jonas akima te mais nzamba landaki ye comment na makamba nzamba yoko mitika loka volontaire pona nga lokuta yoko makamba na loba mama nanga ndenge na koma ko prier lekelanga na te so comprendre. Donc na sambela ya na ko bandi mi etina na prier so na oyeba. Circonstance moko boye. Obena zaka mi mela ba kuchele kaka telima trop na ba kopa bio mamsu na salaka ya ba kokendo kota na ba kopa na ba pop to fait indice na limité. On comprend. Ba kopa bele to beta parce que ba mbongo tendance na aja miketo bande ko langwa mingi
essaie de kolangwa ba mobulu nyonso na komona ke mutu na comme ko bouger yokanga bien nga kolonga kuiti nyonso oyebi na leka na ba no frère ba dégâts tikala pe na ba kuiti na ba famille nanga na lobo ba yebi nga ba yebi ke makamba loba na kuiti a perdre ba te belé pe na sa na kuiti na loba no ka kuiti oyo ndeko nanga pona bima seso na mesko ba dégâts na to eleki nga bitin na batama na nzambe na ndeko na biso ndeko nanga moko ya mwasi oyo akufaka na makamoko ya soki mobali soki na so comprendre biloko wana to sangani ko prier yoka na sambela nzambe ko bagete makambo eleki ngana na omona ngamo ko kolonga na zo basi ko contrôler ngate puiche le kaki sibiso changa ba et puis no sentir que ba tuti ko mona changa misa ata ba mela ka oya yele eleki ona biso free toke baba na zo boya ko somba pantalon mais na ko langwa pas juste olam ka tongo na fungola ba tibutu na zo ba no o ba yebi mais Djebo, na priya nzambe pona bongo na mitema na kota lola, mena sambela nzambe ta komi sangande na koma lelo. Na loba no ndimanga. Nzamba pona ka mutu na ndenge na ye. Nga mukolo mo beta na umila na église so prier. Ba trem sanga liboso na modéré. Na église sanga nango med. Na so ba vrai. Mission évangélique les dames. Ono otuninga na na bega po to ba kati ba tuna rato. Et coïncide bien. Ya na cellule mo na limité na boboso. No ba na boboso, o ba yebi. Maman na telema liboso boye na zangelo ko loba na bandimi babandi oseka na yebi atako modéré siko baso kama oya umeli na église modérateur ande ya ndenge ni na frère albinanga le kano pembeni yo penza oza mutoyo aza merci obongina makambo te oyo ko kotela ko la fraude na makamwanza ya nzambe mama ndimelanga na koma ki lokola yenga na oprie na église na beta kopi nini excès de ko ume na église et yokanga nzamba ibinenga pona ka mutu na ko comprendre te nzamba benganga na ndenge na itala e bandal ko ma sécurité na longwana na komi na Bethel cité Bethel oyo ya papa oyo akuta ko kufa paix à son âme papa Emmanuel Mbiye Mulaya na kenda na leki na nga mobali o le rasa na États-Unis mobali leki na mobeto ndo prier kuna seria ba école de Bethel tana lobo ba kala ka frère maman nze na loba na ba frère lelo ba sœur lelo makambo nzambe ko betela ngo tolo ko abina macho tombola musapili kolo ngana kama ka pasteur sa si campagne o soki ndo baba kundula bibembe no mama yemo o abeleki nena mama ba so la tonga pikole yaka ko bika kolo mukili Yesu aya akima bandimi ya ko bata mayem takela bango o basaka bakoka teti batambola te batikala koka moko bikaka na papier tanga sole ka 5 bonbon babitane lo ko pesa ote auto pesio zwa oy abikaka te mais Jésus azalaka tambola azaka teti ndonga makamba Jésus ko leka na to so comprendre Jésus parle o soko tungisi ete akobikisa yo te na lo bano tala na lo bano makambo yokanga omoni passe ya Congo et quand ici ba tebele na mbulungana to zangi apui to komi komitika kana mutu nyonso o fana ndako kira do balobi simba kuna baluka sala boy aboya ngana pesa ka boy koma ko bikola makamanzambe comme lokola facture courant ya ko pesa na mbongo bongo ba délivrer yo soko za na $10 o za don ya $10 soki ya 2 mois so pesa $50 nde ba kindolo mapamboli nzamba na parti putain tala passe ya ko ya ko luka to kabeli mikumba na nzambe me batei mingi to kuti bango na Congo yokanga na o juger mutu te bote ya ka bien pour ceux qui va kota lola modèle makambu bozo sala bozo fingi sakolo mukili bozo lembisa batunzela nzambe po makambu na bino komi mabe koma bozo kabola bandimi oya mbongo tende lisuma na euta bandaka la seka linga mate na nzambe batei ninyo ya moninga yokanga tina ndena koma passer to banda ko noter oyina na ke hotel la wapi na armée de l'Éternel na komi frère na armée de l'Éternel n'intercession maman na umela na intercession yebi na banda ko tia na makolo ba passer na ngabe ba passer musango tala to bandi ba makolo ba wapi na okene ba mama yemo na tei na mama yemo pendant 2 ans ou 3 ans ya chaque dimanche o nga témoin na so ba no nga témoin na ba bingate en coulisses mais eteli na ngaona ezaleka modèle ya ba muso na oteya même ba malade ba okamwa matia boto yokate mais matia moko ya courage so muta yo ki fasse sengo ona ndena baike malami robima wana na ba o nyo seso komelanga batu ba loba nanga depuis no tambola makolo tano tiana makolo batu kaka so na te bongo
yo sala ba cassette matin na yo tiango na basomba na mama emo ba maladi tout papa matin na oyo fosela biso ba cassette yaka otika to somba nde baza koloba o nyoso ba loba na nde tokutana na CNN tokutana ndeni ngana otiana na longo na komotiana ba bis tana tiaka na ba bis esimba te ngana beti ba tana tia simte na bi kufa so mikomona pasteur pardon bozaka la relation bien na CNN ki ba tutu CNN ba piringa so ba omoni change eloko na loba ngote na décortiquer ba tu nyoso ba kanga lelo na te simbite na kangi bisaka na bi vie zo leka comment mutu na zo te ya e ba na rate ba ninga ba zo progresser ngana kanga loko amutaka hein qui simbi ata zo kola te mutu film ba rate aboni boyeko na te so comprendre ngana bi na beta faux cop na zo ko ede likamuna yebiti na te ba futa kanga te ba ninga ba zo progresser ngaka bitambola tambola biteza te ya hein donc na zo comprendre te o marché ninyo ngabe za faux cop o excellent ngatangu pa bamba na kati nzana sima nzana kiango Angola nazo ko bisa yo ngana kenda Angola na beti 3 ans Angola makambuka mavwanga tawu na zongi benga bite dimanche mona kende ka église na kende so église be passer na biso no zote ozaka mutabiso zonga sur intercession mama tone ko zonga ngabi mama nanga oli kamni o sala rôle na yo ya babisi lisusu obi bino tibo sepa na roté ya ozele kelanga bino bana profit jamais na ndimelo côté ndimanga na bana makambo histoire vrai na ibo oyeko ya ya ngamo na ibo nzamba ngo pe amona na kate ngape na sa musana yebi mutuna makorote famille ba mona kwa mutu bouja o ba fils sotete kutu abi osaka na osula osaka malamu o bando bonla motema koma ka neti yenga okende siko yebite okosonga be olia doki nazo bando ba vérité balaba ne ki sasa ngana yebite obi ngana yebiki sasa na mutu po ba chobo eleki référence ezaka échanger so monika échanger c'est fait la boussole atana zana maloeka nabika na moni monument na koya malembe tinda ndako loka toka na sependa matete wana yo tambola yo mona makambo na bana ba vérité yo so tambola mutu na sena kisasa pe toko sa 100 francs yo so lula so fête ba boka ba fourmi ba tondo zo ba kina ko mata fourmi o e comme là yo so affection comme fourmi o tema na fulo ko so kama fourmi zo kama musinga ba boka o so ba fourmi ba ngindi yo anga fourmi la du budget et tandi ba mateli peka so yo anga ba ko benda ngote ele ki bango kilo na ede bango yo kutama ka ba kopo na pese ba piste mama na nzela biska be pas CNL Dieu m'entend parler frère wana tali ka utaka na so wap ngana ole kana ngana ka ko tia na ba biso pour matia déjà depuis ka ba tondo filmer et yo ke o matia ni il pas filmer kana ma seke ke no laksa kuna ba tala muto yo eteli na di différent et na so nganda kuboy batunyos to landi ba so la sur la TV o nga bitin fona porter bango plainte ba ko filmer nga sana ba koma nde to ke na CNL be pas mai baluki vinyo nde ti lelo na ndenge tala Dieu bon mama na pesa conseil ba ida nzambe te sala nyoso ko sala so ba benge na nzambe te ko fungolisa te zo mbunda po ba sen po sana ba sero ba tinda ba tuba longo en église frère matin passé écoute ça ngelo côté tango modela kana ko ya kasenza ye patali ça qui fait na donga pena fungo église ba ko prier na moi synthétiser ba zimbunda ba kena coin o ganga de Jésus Christ e fungwami loko les nzambe ba mama ba sani ba ye est-ce que obengami na nzambe oyeko ede nzambe to nzamba be abengi yo makamna loba yango moni ba tu balingi osambela nzambe na fa normalité ni na loba ko sambela nzambe zani yoka sambela nzambe abongo otambwa na fa normal akosolo lola ko bonga itali nzambe te batu ba likambo te nzambe makambe taleza yo moko luke bimisela yo kende zwa batela yenda ko tinda sikoyo ba périmètre ko fungola banzela okende komiso mutu na te so comprendre ndana za otiete so na kanga mai na ndako nana nga benda nga na ndako ke yaka koma botin na kiwewe na nga batu nyoso babaya kinga chaque tongo ba mona nga mama na okende zo bisi wa et puis nyoso za ko lobate Dieu est bon so ba binzamba bien kanga mana nzambe Bible ekosate et puis batu tu ba bonga na nzela nzambe atakutana na ange et yana petete soto kene bandeli Yesu ye moko na zongelaka Yesu ayena nzela nini tala mama Maria mobanda do sa bibonga ando teksa ba sharp bani mabaya ba mbetu bani
lokola Jésus ayaka nde miloko banda oteka bichama po esabota maka kolo mokili yani comment balala nzala te comment tant bange baboma Jésus bakima na Égypte comment moi na kolo mokili ayeko bikisa mokili bikela mo bango basala bakima bango nete so comprendre yora mateyo yo bate ebele bozonga bofanda boke mabe bozo changer bandimi ba direction nzo kande nzamba tindi bongo te ko umela nanga na ko umela nanga te kipe pasteur na nini yo musa nanga te yanga ko umisa tala pasteur sinanga na ko nginde tali yo te nzamba na bano frère na mona ba pasteur so comparer bandimi o moni tala muninga ya salika simo angindi yo bande yo sali kata ti lelo saka boye pasteur ko mina mbwakela yo misinde bakoma o moni po pesa ka mabonza muki yango bozo bonga te. Est-ce que ma bonne na zo pesa sa volonté nanga d'avance au moninga na kiti église na utaka musika kutu makolo so moninga na na panyo offrande pour na oka mate apamba te na on a bimisaka 1000 francs na pesi n'est pas dit que na za na ngonde na zo boya ba pasteur belé ba habité yango moni na biso vérité et bela ba pasteur boza na mikolo yo kanga abolo baka ba tiaka biso mal à l'aise te bobongi te bo sali la mendicité bino na bakulu na miyibi na basengi boza nzela moko yokanga lipambola nzambo ko yebate okofana bo kanisa 1 et 100 nde nzamba pambola tala na tango akala Elias alaka mosala nzambe munene nzamba pexer batu balesa matinda na lesa corbeau comment ba patron bazame corbeau lesi mutala mosala ya nzambo baso banga mukili mobimba zala pasteur alelo yebana okotika mapambola le kabesika batu baleka na bambongo okopiye bango te nde to somona lelo na tefe abatami na sima omoni yo ongindi soki prière na ngai to ko bonga te tala excès de recherche mutango mbamba jimbonga pe apesi o ndako o voiture tango leka na tongo nzamba zo sala tana sa mosala nzamba munene na bakabeli nganda or mutapesa ka zo quand même ayiko senga ngai ko bonde na bike est-ce que nzamba pambola kana boy bozo sambwisa nzambe yokanga na ba no frère e bela bateuil na za ni contre nzamba sunga biso nyos mais boyo sala musala nzambe na fa normalité bo comme si nzambe le la Paris foot bo comme si nzambe le la winner oh beti na tongo sort des résultats na pourquoi comment moi na moi si abatazana ba difficulté tantôt langage ma na libala o te nzamba la tinga so pesinga $100 o pesinga Chanel o pesi benga na fungole bo e bongi kitoko eza différent na comportement bote ya batongo te pasteur John on sa biso relation nous allons na ba pasteur desi ba pasteur Denis Lesi desi ba pasteur Onin o lité à Kanda na biboy o melo ko zo banangana baza ba oyo baza osala musalo oyo soki tozanzela moko bien soki tozanzela moko te tampi omoni nga naza malamu mpo moninga na TV est-ce nsima na nga nazaka bien wana point d'interrogation pesa nga raison na bible te pesa nga raison na comportement ntango bato bazalaka te ntango natambolaka nde kipaster na nga yango wana na boye fo tu alekaka na TV omoni nga nalingaka mascarade te zala ndenge oye nga so nasali erreur na so nasali erreur exemple nga na kobima na zwi ndumba toke tobimi na tongo nga mo na TV na kolobango moninga bolimbisa nga na bimaki na ndumba po baposeka nga kinga mwasi akima où est le mal na se décharger na lobi yango po c'est tout nga nza mikumba kobata matena ke na ningelo ko na te na te so tala na loba no pe na sekina o yebinga na zaka mulanja pe ya pembe yango na boya tala na ofungolo vérité au moins lelo bandimi bakoti na confusion grâce à batei batei bakoti bandimi élection bakomini yoko bandimi lokolo za na mbongo te ce qui fait nzamba yebi yote o soko za na nzambe ka fongi onginda na pesa exemple wana mosala nzambe munene balesaka na corbeau soki lelo mosala nzamba yeba na seba miracle aboyi batu aboyi te nzamba pekisa zo mbonga batu wana aloba nini mabe yana mosala nzambe ngona bible abelaka ba lepre abima makwanza po mosala nzambe tango bakio sala prière pa muta mbongo alobi na ko mbongo na ote obiki meke kende mais ye abdi atiki mutambongo akende abaluki na sima kosi batininga na zwa tanga zo bomengo musa nzamba so beneni yo zwa toke zwa banda lelo tika atikala bongo libe basala nzamba na basati lelo talebe yo kanga na bano makambo tala na bano ni flatterie comment mosala nzambe soko leki ndeko bozo siblaka batu babonga prophétie na bino saka pa batu bazanga te non mona muta zanga to conseiller que nzamba biso pe moni muto kolanda lipapa te na tricoto sero ndenga saboy akokoma mutu munene bayi bakate kala soko sana mutu kanda ku boy omoni yo bakobali sona boy omoni yo ozana mbongo omoni yo soko pesinga na Kristo boy non mababe nyoso ko la kabata mapapa l'église jamais muta sapatu na soin balobele mabe
Le bas soigner ça qui moteur il moko bende ba commencer ba jeton. Pamba boy osaka muta bien. Pesa ba di ma bien, pesa ma bonza. Di kamno osana ba mankate. Ata ba moni mbebe te sito bengana ka na butu sa oyeba. Zala mobola okoleka na chaudière. Yo faut pas délivrer yo tala li pape surtout li pape kata na kana porte entrée église, li pape kata no bambina fille de fer. Yo ko fan datin. Na bide so comprendre. Nazo ko bisa yo ba vérité ya lelo. Yango moni na lobaka boy. Omoni batu basambela kate. Na batu basambela ka batu tu bazaya nan ya Nzambe. Landanga bien. Est-ce que batu nyoso ba pambola ma bazaka batu église? La plupart batu basambela kanete bazongi baonginda. Et rien à tu citer yo kanga. Ni eza wana eloko eza boy yoka. Omoni lo ya vie. Ngana ko beba na nakolo mukili. Que na kokota bo continente po na BBC. Mais ce qui na tosi makamba loba que na mutoki na yo nde okosani okolia. So na che musala nga sere na mikitisi na koti na musala lipe roboyanga pona na kota li fele me lipe roboyanga le roi na tosi lo na ti lipe fela elanda okoki ko prier te so ko tosi lo na ti e ko simba okoki pe ko sambela so ko koti confusion ko boya yo moko ko lukela yo o raté par nini nzamba tiki ya sala bongo po nini o rien yoka et puis nzamba ko tika yo sambela maponyo ka na difficulté ko tangolola o ba yebite basanja bani e apiaka mingi mais abongaka te ce qui fait péché na le ki maka makasi ube quand totinda ba jeune asala raté o lokuta kolo mukila betali so yokanga Jésus Christ mo ko bani patron na mobola za kolia biloko kwa kana mesa patron pauvre Lazare o ya kufa te o ya ba sécurité te o za kolia ba miette abi tango ba kufi ona kelo la pa Abraham ona keli fait abi ba tela ngata mai ndamba ba ni tan yona mukilo zaki déjà à l'aise tala muninga so hein Sigo tala na ndeko sambela mazako lia ba miette nani ko ndima ko sambela Nzambe lelo azaka na vio Nzamba tieye mais atika ba chola ba te yomoni ba te ko maka bibi na tongo motei lobo kuna akako tabikota kota akese ne loko nya ba na so ba no ba vérité tala ba ona ba bis so ka mati bis akoyembi se belé côté ezate kaka frère na biso abugana ki hôpital ta abisi no $10 mo exemple o me $10 ndeto ke no 5 ba bi za 100 nani amawa na ba mama mikolo ngo pa boloko apia ke koti ba mama pe ba kengeli ba ringa suko pia penda te feza penda confection na zo biso ba vérité tala biloka boy comment zo sakana koma Nzambe e bela ba ko président zata muyibi na rabisi ya yiba na ona rabisi poso ba ndo beto tubeli Nzamba koti olola o bandi ko bebe sakana makambo Nzambe o zo faveur wa yiba na zo no moyibi kende ko panzela mai nazo ko sa ote ba ida Nzambe te o benga mite mo fungo se église o ba no audace même Satan ko se le côté Satan ko se le côté batu bana ba courage a fungo se église sa bengama donc quand on sera bible asomba nouveau testament ka kangi ba verset 13 a bongsi français na ba gros mot na ba my god na ko kama anglais yes oh là là aluki cravate munena kangalo ko serviette ala telango verset aller a fungo se église yo repère ya ko kanga lokaba nigérien comme ça le lokaba nigérien ba burude tant bo tango bité mo sala Nzambe ye aliki projet mo be mukem kia pangusa elongisa toka ataka na sali pekondra to sukwa na douche bon so mona bango intimidation o se ben intimider tant et puis batu balingaka batu abo pa bimisela bango mbongo sabika yaka okobota yaka okokende poto yaka ngana zalaka boy mbango je te dis devant Dieu. Pourquoi bêtise est-ce que boy mon frère na bandimi yokanga première église yomoko soko changer tala omoninga polengi sange ça passe première église ngamoko poso na beti calcula bi yomonga na sala tina le loboy yoko tanga diabo ke Nzamba tikanga na kogangela yo Nzamba tikanga omoninga mutu me makambe batami na sima so na betro piquer crise Dieu est bon yomoni o sambela te kanga na Nzambe linga Nzambe na nzenga zana biyo manange tali yote yote nga ka bongola motema nazala ndumba naza moyibi ya yo nini nana kwa lo la sambela sa pengwa biyaya ne bote ya te hein ba no vérité Pasteur John to ko bisa biso no to moni okende poto oke poto ozongi no lisuka na mboka ngo ya barab kala mboka ngo ya ba mega na mboka ngo passe c'est-à-dire que ba tutu ba na posa personne ba ke poto ba kende opema bon moni mutomtana ndenge nayi nga na kende na zo pe idena tikala o ba ibi na mekaki pe mais oza ba procédure ata soke simba kenge zaka fo
talaka okende otikala obwaka mikanda obando ba démarche te na ko juger bon que mutameminga na poto te mbongo na nga moko ne meminga poto na musana na salaka nde boyaka na maele na nga tantôt na mukena zo na fungo sa boutique tantôt na sala meloko ozo comprendre na biso okoleka nga na bomengo menga na lekio na kimia organisation l'équipe budget okoza milliardaire mais makamloka mutasanga mbongo okoza na mbonga mukie mais bato zo mona ordre bazo futa makitoko ndo tsheba million na banque zo ande respect ko pesa batu valeur ozo futa ba on est pas balesa pe bana mais musesa ngo malonga te excès de salaka bongo na maloba bato malamu pe makamezoma ezo mata mama ko tsheba million na banque n'est pas dit que le coup munonde mati oko mata makala moto soko sa malamu na batute e belo so mona bato ba konza ba peinyo sa monde ya moni ko lenga te koma biso ba bola tolela ka mingi metogumela ko leka ba patron bazana mbongo bazo kufa fa ba chola ka biso mena suka to tshaba ngana mapeka o mona patron ga lobaki mingi yo tena cercle mbange tenga milo ka mutu batute na camion o tala ka peso ko se tala oyo ozo mona tala mobolo nyokole na musalo futa ete akomoka mona bembe patron zo kena bila ba chelo kwa ma robo moko boy ozo mona vi bo tambola malamu bato ebele bazo kufa na Congo eza faute ya bakonzi ya faute ya satana te na lo bano vérité boche batu mal à l'aise muta sala boyango te misala bo pesité partout au tamba na Congo jamais mona nous engager tikala kwa na histoire moko ezaka kana ba 1800 nous engager za na Congo ata bazo luka boy déjà ba beta ki boyango cop na ko batam mboko et puis comment ça on me dit nous engager fo banga ouais ça piège bangi ba lex batunaki na kisi nous engageons na Congo yo mais que ta population à 15 là mai na mbongo na passe mutauti Angola ya pese ma $20 abanote ka ba pilipili mapa ko tambusa koko achaka mesa na wenzebe pa futa tax bino bana motema payer tonda bomengo to monate o bo sala ka to yebite oyo ngamo na zo kemba nango bo piye na zo téléphone na futa unité bokati mais boza ban oleki satana même satan kala te satan ko bongo la motema likola Congo Satan ko tika biso moko na lifelo to telenga a changer kotilo po pasi ya Congo ko mo pesa satana mawa satana zo kamwa na sala masumu me niveau comité na tindela Congo masumu 10 ba 60 wapi to koma na 70 na sababu noma kama mike Congo motema pasi mama ko fana Congo le kili felo o eza ba donc ko mekali felo Congo to ko tali felo ko kamwa te pa mwana ngo deja abaka to mesane za kwa neti gouvernement wana ezalaka ondele oyo wana life Congo mboka moko mabe comprenez mon émotion. Restez toujours branchés avec Pasteur John Litoli à Pète. Pasteur John, donc il s'agit par rapport à la vie actuelle, le coco fortifié batnani. Nazo pese yango to loba, vie actuelle loba ni pas c'est au monana. Congo c'est ko loba tan. Et puis na okama boti na bana classe. Les ana soni bana bakoki ngamo na ko tanga soutien. O batanga ba sisi classe ba sali wa. Bozo to tuna mbouteillage j'ai sorti. Na pas à refuta minerva et kola fufu a kola banda fina mbango. Tiens bande ça ka fufu minerva les até ba ka un piste égal idée toké. Luka vi. To velo ka na mboka. Na bana vérité. Tala on dit menanga le loté. Toké na difficulté moko. Kota na ba baba na ba quartier au mona. Ba tu soko tali bango loka ba tout un accident. Et c'est un sili, mutinyo sa komi souci, mboka moko banyo, soko sangi nyongo, salazoki, mboka ninyo, mama la muka na tongo, au moins ndenge to fifaka, mapa o zo le kabiso ko avion. So moi ça ma olamki ne ba 9h, moi ça m'a pas lecture so gangela baninga, nga tour na nga pena ko lam sabino te, boza mabe, bo leti mapa boy, pour défiter. Mboka mbeso mutake wenza kutika mikungu. Na moins cher, ça repanda secondaire sans phony. Maman koko bosa mbango ko sila emi kungwe kiti o mboka ni basambela boy. O mboka ni. Mboka mbaso ba si mwana komi problème. Aboti te, aboti. Avec si mwana mboka ni nyo. Yo ba compter ça na mboko. Ba lingi mutaya sute. O to za kaka to sila na te yo ya susu. Ngala mwana mama linga bota mwana boko bima. Yo mama ba benga basala nzambe ngabite. Sobo katika braza obima mbango alingi nde Congo te. O pona ninga biloko liaka deja mwana kota ka mama zo lia mabe na obima na peya za te. Mwana zo boya ko yesa poza peita. Ya foti ya ba demota. Mwana santike na kati mama aliaka biloko mabe. Maya lobo. Pondu takata yoko mwana zo kama mama nanga za tabaza nani. Olia musunité yoko bazoko sa legi mi vert, legi mi rouge. Nzala.
mboko oyo tala toko na sekina ngamoko tala oui bien posible de gagner pena podondi minozonga lo sukaka ngalinga challenge ngana linga facilité te ngana za koyeba lesaka na zote ngalinga challenge omoni Congo eza malamu Congo yana ba pasi nango mais soza na maîtrise wana concentration au moins sorti accident eza makasi au contrôler qui obika je te dis devant Dieu nzamba za nzambi moko soko yebi système de GT yeba poste eli na terrain ate équipe polio ba kobetelo maboko babiso yeba poste eli na terrain ebele ba yebi ndete omoni Congo faut kota na tous les méthodes des awa ya moni ngana na sonité ngana vivre na taux du jour et simbe te m'en fou ngoko kutanga lobi solo kutinga maya lobo ene kutinga na vivre bongo ngoko kutanga na sombi te va place mlo kutinga na 14 pouces mkongo koba na ko jamais na za difficulté ka yo ndisi a sombi te fe ka lelo kete kango yo na kufa pona yo na soki mboko na sombi te fe pia ke betinga na tala te fe pam simbelanga TV na koweti yo pesa ngambongo nana tonda naza na TV naza na avantage ko tonda le ki TV yo to fa ba lokato ko tonda kuna na teki bakiti na yo da zoboy e ko si sabakiti ya yo na teki bakiti na yo nga na sa madame soko kinzala simbi sa faire na l'accès ba mama ko weti nyoso ndire muta famille soyi bo moninga te mama ye yo mama ye baka bango soyi na jute kende ya moninga na biso vrai ya mina zanga mingi na recho makala nanga ti lelo eza na pesa ba périmètre tala omoni Congo ko ka mukilisoni te soko yo ki mukilisoni okokufa 20 ko mona keloko kakate mona yo c'est important ko le kanyos à part yo mutaleki yo azate ndenga vivre na mukili omoninga nga kolonga nyonso esimananga eza simananga nga to akenza eleki yo so ngasi na teka sapatu ngamoko na ketala mutu bena kutiete musika so vous êtes à la mutu oketala mutu na nzela oke makolo ozana omona trajet musika te po affection ko lia ndenga kabela ko batiki omona ka baba le komi pembe mais soko moni était ce que zota retour na yaki ndebowe na kati 4 communes donc na vitesse ko le kabis retour en sur tel kozongo na kweya na melima i 2 fois na moni michopo nde zoningana ba ko loko tangao na takape mtu moka ma sande ni ngabi bien na moni boro na bien nini sapatu no ngabi ya solo tala kasiti ngabi tala tanga te wa numéro combien ngabi te yo la ta combien ngakara ni ngabi ngape ngakara eleki ngabi te zakani ngeza ka ba numéro mo ngaku na force ango toka makolo moko on pesa combien ngabi loba zo 20 ngabi pesa sans discussion na lunga maleme na piai apenga 20 na zui na changer na meli sikeno na lipa mise zongi ngabi na futa bisité na kombi da pembe na ndako bozonga ndi na kombi da pembe na ndako ngana ko futa exemple so na za na gare centrale no ya po matiti na ko futa biso na gare centrale ti suka na kotangoni na sapa bralima ngaso na kombi da na kombi na comme noni Apollo na futa subisiti koto mais na c'est d'être belé na ko bebi sambongo na nge kolo te wenza ko sakane kolo na bisi yo sia dan na kati da trajet katikati na futa ngo sutike boni boy kolo ma sambongo okata na pona pesa yo jamais nga saka bongo te nga ko tunosina mata na biso chauffeur songa de sa boy na ke 6 na are bongo na zonga suma cool na consommer trajet nanga yo ko kabiloko sakana mboko nga na pesa ba pista ko umela aweza mboka foyeba na biso mama na teka sapato na teka be muta ebinga oniranga mboka te ba piyenga ka pembeni na beleli muta ko ya zate ba piyenga sapato na zima bele muke na chao loka geria loka ba shangu na ten na semta baka na biki 20 na baka 35000 tika na kominda mafu yoka ni ngabi bakangi biso 4 bakate to na mbongo babotoli biso ba sapato yo ka peme bako koka bino te mboka we ko be nga mboka na samtema we ngamoko mboka oyo sakana yo inda sabanika yo so monika mtatelinga sapato no ya bien nga mboka sana trahison yo nga mbwengi na poshi yo
na baluki muke nguba na lipa so na ndako na pangu so ko na liete yo ka mengo bela leni yo bo chama fu viranga bo zela na to moiti bo za butu biloko ba balesi esila yo va don oyo tala so ko bi Congo to ko kufa ko ngana Congo tala na ebite ngata kote so manga na Congo e uza kwa poto ngana ko kufanza na Congo ta na bana ba shema moni Congo ko zwa Congo na souci te ko leka kolo mukilo ko kufa zwa ke na yake zo simba to te mafu na osala ngana zo sala ngana vyo ko mwana muke e simbe simte mafu yangani na sengani na defisi nani nanga ngana nani to sana nani pa kanga kilo ngamo ko kolonga e simbe te ayoni na vision ngo progresser quand na pese schéma positif et chaque union so côté on a compte concentration pepe samaka makasi engaza kabongo na zakabi yoka yoka tenga so na yoki batu no kufa avant so yoki yoka yoko ko ina batu beleli kolande ba biso batu ya moninga na kanga matoi na lingi batu nyonso po ba congolais mais na trier batu ko sana bango po ebi to salo mabe te denga na FIFA ya moninga sana nga oye ko yaya e simba te na mesana soki na kwa kala soki simbi na kokama na bonga te na bonginde ndengeni yoni yo saka na vi taka mtu kolanga tia miliki na leki diare tia rouge na za normal fufa pembe loka na santa fufa diata nde toni sanga bien na koma au contraire ola singa na ponche na loti ndota mabe na toko na nimbi yoka mutu nda koma ça au contraire on dirait ça un vidage donc na koma nango contraire olambi biloka lix na leki pour olambi na basana kopa na tondi bien yoka mutu tala makam na loba on a pese ba piste na nga donc nga na challenge yango moninga bar poto baka nzamba za lokumu soko landi qualification bato bako koto mabele lando nzamba lobi bon moninga na manka pour sa condition mais vérité on nga na nzamba ye ayebi alors wele mal le vérité bando bim monter bo changer vie soko le baka mabe po nanga tant okuta nanga sonité singana ki na ko belende ndengeni keba via muteza nzamba ya moninga ba chaque fois c'est comme tu na cercueil wazo tala vandanye ato monanga bandi fandanye na bima bandi po na piyaka sokuti bato na pesa ka fufu ba tata solo ye yo papa iba pototo totonda yo na pesa ba piste bo jija batu na défaut e mwana mwasi aboti mwana tata na ye aboti na condition wana te mibali bakosa ka yasala nini alors acheli tu achena mwana kimi o acha kimi yasala nini aboya bango pona yo tokei okuta mobali kako lingo ndenga alingi babiso to ba être ka sérieux tingana ko linga moi si jamais otipana bango libala non na peso 2000 francs suko tebisa fufu bol bakena bandi yango sika na lingi be expérimenter ngafa na balo fona tuno neti musala ozana 5 ans de service os expérimenter parce que je me marié déjà nazolo bawa ngafa na balo fona tuno kwa CV ngangi moi si soko ye ngakudu je t'aime na lobelo te po je t'aime l'Obama partout ngezaka bandika parce que ndemo na balaka na 2001 to bana na 2017 ko betela ngati na boboya na te bomba na ko bala su na 2009 to bana na 2014 wana tala 7 na za kilo to ko bala su na 2014 to ko bana na 2019 moi c'est solo ye ba fungola ndaku si oza déjà expérimenté ko tonyo soye oyebi akotanga su panzi likolo te allez gérer ndaku c'est tout. Merci beaucoup, nous abonnons surtout à Chimène Nzuli TV. Vous comprenez que tu as Pasteur John Nitoli à peut-être aussi qui m'a cassé. Tu as Pasteur John Obozela qui peut linga qui peut déranger qui trop. Tous années sous awa. Donc Pasteur John moi un mot. Ah te kito na ngara dunyo so batali biso vraiment bo s'abonner massivement à la chaîne biso Chimène Nzuli TV. Chimène TV Chimène Nzuli TV. Chimène Nzuli TV bo s'abonner massivement la chaîne biso na bino boyebi donc na lela bino tout fort yango na soto la pété nim na nga boyebi numéro plus 243 84 75 18 112 na pesi mbote na cameraman na biso David Tebra na cordon na moni pesi na pointe nani check elonga umela na yo moko petantine Jessica wanga umela na batu nso balingaka biso Eric Manzaka nzeta malili yanga ndeko base sans oublier Marco Loko mobala blessing na Irlande na pesi mbote na nga na papa Emmanuel Miyuna oya owayo na États-Unis mikolo za na Brazza sans oublier ye moko Serge Leboa base maman Stéphanie batika en France vraiment tous ensemble les labino na safuta base Jembel na 15e mairie ça venait fawa donc ba base na pesi petit na mbote London City Umela Kolozando batika yo base vraiment tous ensemble. Ok, merci beaucoup. Nabino tout bozaki branché. Abonnez-vous massivement.
vous serez pas déçus. Ande maloba, ande bilengi. Abonnez-vous. Merci Nabino tout bolela Jessica Wanga. Merci Nabino Nabiso tout ya Chimène Zulu TV na confiance au message ko pesa biso. Merci beaucoup Nabino tout olela bino tout au salara obo senga biso. Merci beaucoup, à la prochaine numéro. Bye.